Pongi pongi babi Christelle Kabela na zemi bon. Soki mpe na zemi nango normal na mwasi mwasi asama mpo abota. Nakisita te. Mposo na boti bato bafinga nga ekomba botaka te bayembela nzembo akedi ya misi ekomba oyo kedi ya papa wemba bayembela nga yango te moke na mwasi fo nabota so na zemi attends nabota omwana aza ya nga. Eza mpe ya solo. Juvenal matoi soki la nini soki matoi soki kingo je sais même pas na calcule même pas lona attends attends kombo na ye te ntango azwi temps na ye azwi maboko na ye misapi na bandi okoma moto ali kokoma kokufa franchement na ngai na répondre ye mais natali oyo na oyo ekokani te ngai na moto naomona na moto visible na moto mo aza invisible olingi siko mabe moko bongo soigne yango yango atemi yabi kotya biloko na ngai te parce que je veux pas ozosali réputation na nga collègue na nga totanga na école mona Kinshasa en États-Unis asengai juste numéro garçon batianga bapublia nga na ye question kisika ba mobali a collègue na nga natanga na ye quatrième moko quatrième totanga ne latin philo quatrième moko littéraire asengi numéro mpo amona nga kala aza numéro na nga mais pourquoi kozwa information obalusi yango nazwi kisika ba mobali est ce que nga mpo nazwa mobali yo nifosanga commission bao ngai naotonga bato baloba na nga ba n'importe quoi mais ya nango kotonga te okosikise nga tobeta mwa lisolo moke. Ok, merci beaucoup. Relation na yo na Karine Mokonzi, c'est comment? Toaka na relation te, totikala osola te, totikala kozala bami te ni bonjour. To na relation te te jure soki même paka leka nza alekaka te mpo namonaka na ngai eloko ya danger soki nini te. Aton soki ndenga asala babese na ye, makambo na ye, asala vie na ye, moto na moto ayebi ndenge ma vie na ye. Avenir opesa biso raison. Naotiaka na problème asanga pongi te, ala pongi na ndako na ngai, alezanga pongi te mpo lobi atinda mpo bafutela ngai ndako kua asanga pongi te mpo ngai nabima na image na ye mampa. Yo so omona ngai nasala émission depuis mpo nayeba, nasala émission mpo na atake, nasala pa Grâce Mbizi. Oyebi Grâce Mbizi ando mpona bato tindi atake motu tel, mais en aucun jour bazwa telefone na ye Christela ndeni répondre motu boye. Bayebi ke nga asala baje wana te. Ebandi ya sa mosala oyebi bato ebele baoza bamona suite na yo. Kose laisser faire te na bapolémique, kose laisser faire te mpo motu moko alobi asa boye ke boye te. Yaya, yo oyebi obanda mosala oyo, moto akomando na mosala oyo te. Bane ebele na mosala oyo, banda mosala oyo na bomwana na ki mineur, banda mosala oyo, consacre vino na mosala oyo. Natalaki video moko boye emekana mpe koleze nga, ça n'engage que moi. Nga komi na message mais nabe na koma eleze nga personnellement. Ya sa mosala promotion nzembo ya album to na besoin nango. Ayeba banani oyo azovanda na bango, banani oyo azolia na bango. Ya mutu to alingi yo te, mutu mosusu akoyaka mpo azo adore yo, akumisa yo trois fois saint, mosantu mosantu, papa Gucci, héritier watata, mutu aleki aza te, baapporte rien. Yaya, bato balingi yo, fo balakisa badéfaut na baqualité na yo, po soki ya boye osali mabe, boye osali bien. Ya bato bana besoin baporte en plus na vie. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne hey, Tracy Mbelenga pro. Nazolela Tracy Mbelenga, nazolela Tracy Mbelenga pro. Bien, voilà donc aux fidèles internautes de l'Engia Congo TV, bonjour, merci de nous recevoir, merci parce que vous avez eu désormais rendez-vous avec tonton de la presse Juvenal Kibala, garçon bizarre aux événements brisques dangereux et suspects. Laissez-moi de vous dire un grand merci. Vous êtes à Kinshasa, à Brazzaville, à Paris, à Londres, laissez-moi de vous dire un grand merci. Vous avez certainement compris, fidèles internautes, que dans cette émission présentée par Juvenal Kibala, désormais, il y a des partenaires idéaux qui s'ajoutent du jour au jour. Je ne saurais peut-être pas à mesure de vous en dire plus, mais je vais vous expliquer au moins pour avoir l'idée. Bayebisaki ok aveugle na baba baolia na butu, courant ekei, nano oyebisa moninga ke courant eke. Koboya mpe satana ya kala te mpo na angelu ya sika oyo ozwi, nano oyebi bizaleli na ye te. Likambo mpo omemeli ngambo te, kobundela yango mpe te. Bateki ndoki, basomi mpe nganga, basali mpe eloko te. Coup de chapeau à tous les partenaires, à tous les vrais vrais de Juvenal Kibala. Hein, nazalaka mpenza contrôlé par bato mayele mpenza moi trop. Merci beaucoup pour la confiance. Aujourd'hui, je reçois à Christelle Kabeya, la patronne. Vraiment rejoindre vraiment ba patron tout ba patron. Christelle Kabeya pas rejoindre bango. Christelle Kabeya, c'est ma consœur privée. Christelle Kabeya, c'est mon ami. Nous allons parler par rapport à la presse congolaise, tosukaka na internet mpo mosala yango nde internet. Eloko nini oyo esali bakobunga ya Christelle Kabeya? Eloko nini oyo esaliki toyebaki Christelle Kabeya yaka na lisanga ya bana Congo? Eloko nini esalaki ekolungwa na ye? Toyoki mpe il paraîtrait que Christelle Kabeya awuta ye mpe kobala. Eboso Kabeya abalaki, pourquoi Kibala azalaki te? Pourquoi mokonzi azalaki te? Pourquoi mpe Olangi azalaki te? Dans cette émission, vous allez découvrir tout sauf rien. À qui j'ai dit bonjour, meilleur V, bon week-end. Bonjour Juvenal Kibala. Bonjour, bonjour, na yo vraiment de longue date, hein. Yo eza lelo te, eza ya kala. Juvenal Kibala, donc mosala kitoko. Bonjour ba meilleur V na yo et ba meilleur V na ba fan na biso ya partout, ba fan na nga na Juvenal Kibala ya partout. Baza na biso à travers le monde entier. Ça va? Ouais, santé kitoko. Siko bato baolanda biso, bakobunga na yo oyo, c'est dû à quoi? Bakobunga na nga, c'est dû à que na mesana na nga heure moko boye. Nga vraiment ça yo yebi na mutu mona kokama kobima bima heure to travailler travailler na te. Kobunga na nga eza nga moko stratégie na nga, moko kobunga, moko kozonga, moko kokende, moko kozonga, donc stratégie na nga. Abiki mina bandaka émission mamo likolo babike Kabeya banda mpo bali banini batravaux na bapale, okomi mpena mare apalin mpena banini nde toye mpena boye. Ah, mpena je rappelle que tout ça mpena pa Kabeya, okomi mpena mare apalin, mosala ekomi nango kaka mwa passe temps ka soki mpena mwa temps libre. Toyebi te so eza ya solo. Te, na juste kaka fiancé ya pamba. Na nakomi kovanda ndako mona mobali te, me naka fiancé ya pamba. Naka fiancé ya pamba, donc jour na obala, fiancé ezaka retrouvaille ya famille, hein. Fiancé retrouvaille ya famille, donc jour baopesa biloko banzungu ya ma famille, banini nini banini, ye Juvenal vraiment ozala parmi bainvité na ngai. Yo ozanga poani babino baglo olangi bozala. Bamokonzi mpe baozala. Babino baglo olangi bafediaki mpe baozala. Merci beaucoup. Ezalaka pour la taquiner tout ça, l'introduction, madame. Alors, Christelle Kabeya, par rapport aujourd'hui, s'il faut parler de la presse congolaise, un métier que toi tu rêvais, qui est son un métier, voilà, je peux changer quelque chose. D'abord, qu'est-ce que Kabeya a apporté dans la presse congolaise au au dans le monde des médias? En fait, eloko question, eloko na apporté, eloko na apporté ezaki nga ki Christelle Kabeya kaka kozala sûr na yo nde eloko na apporté. Kobimela ya Christelle Kabeya, Kabeya mpena bimeli mpena wapi oyo mpena obiki ya mokili eyebinga? Mokili eyebi Christelle Kabeya na internet. Kinshasa na travail nanga mwa ndambo na Kinshasa, naleka mpe esika yo leka. Juvenal Kibala Matika Songo, bienvenue Kakesa privé. Naleka esika Juvenal aleka na Global TV, naleka mwa moke na Canal Futur na Mustapha Bwanga, naleka mpe na Kin 24. Donc et puis mokili me découvrir Christelle Kabeya makasi plus na internet. Site nini? Congo 10. Moto amemanga na Congo 10 eza Matika Songo MP3 Digi. Merci, Kabeya. Métier oyo, un métier qui te fait plaisir énormément ou bien tu te dis que par rapport à ba rendement on a eu quelque chose aussi so talibo, ça t'énerve aussi par rapport à rendement aussi, s'il faut le dire, il y a ba collègues ou bien il y a ba consœurs, ba confrères na yo? Je viens na métier oyo eza elo mona arriva vie nanga mobimba depuis na mwa moke. Arriva osala métier oyo eyaka na motu mwana nde osepelisanga plus makasi. Ntango aoloba, ye aloba mingi, atelemaka, aotambola lokola azobaka, lokola azofreiner, donc ando inspiré nga tellement. Mpo nanga eza passion, métier oyo eza vraiment mosala nanga à vie. Ya mosala ma nalinga, nalingi yango te mpo lobi na change, nakoma couturière to nakoma soki nani. Non, nalinga métier oyo ya ki chroniqueuse, journalisme quoi, en général nalinga métier oyo. Donc na mpe na idole nanga oyo na so namoni nango ya sentiment, ye ma ntango alobaka, opanza maboko, otambola, azobaka ye mo olakisi mwa chaussure, alelisi likolo e mama na Bianca Hélène Kalema. Ye ma idole nanga vraiment nde ye idole yanga Christelle Kabeya nde ye. Comportement na ye, façon na ye nde vraiment idole na nga. Namekaka ko copier ba bien Helène Kalema. Osalaka ndenge nini, o partageaka ndenge nini par rapport ya musala na yo na famille na yo privee? En fait famille na nga privee, nga famille privee de un eza na soeur na nga, ba ndeko na nga ba frères ba soeur na nga ba petit frère na nga na ba grand frère na nga, na partageaka yango normal, temps ya famille eza temps ya famille et temps ya musala eza temps ya musala na nga. Et nga na famille na nga tokutanaka chaque dimanche, uniquement kaka dimanche na reserva yango pona famille, nake natali grande soeur na nga, natali ba grand frère na nga, natali nièce na nga ki artiste napesi ye mbote, c'est un peu ça. Kaka dimanche nde na tiaka mwa pona famille et semaine eya pona mosala na nga, heure moko pe mwa pongi po nga alinga na nga mipongi. Nde pe naye kokuta na pongi. Eh nga alinga na nga pongi pona ko eviter ba bilobela, balobaki, basalaki donc na preference nga moko na se concentrer, nalali pongi nasala mwa libundi. Mais pongi yango pe nde baloba pongi yango bon nayebi te kabeya pongi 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 mwana mwasi pongi bon nayebi te. Juvenal nga sikoyo nalingaka verite nakomi esika oyo ozali pongi pongi babi Christian kabeya na zemi bon soki oza pe na zemi yango normal na mwasi ti mwasi asama po abota. Na kisita te poso na boti bato bafinga nga ekomba botaka te bayembela nga nzembo akedi ya misi ekomba oyo kedi ya papa wemba bayembela nga yango te moke na mwasi fo nabota so na zemi attends na obota po mwana aza ya nga. Eza pe ya solo. Juvenal so na zemi na obota. Bazela 9 mois ebombama te kaka liboso ezonga nsima te ya te okese basima ya dovimba na libumu ya dovimba donc soki na zemi bocomprendre que na zemi donc 9 mois ya nango eloko te mais soki naza na zemi soki nazwi zemi to naza na zemi carrément na obota. Alors Kabeya lelo na mosala oyo osalaka ba critiques, ba remarques, osepelaka pe na ba critiques na ba remarques? Bon en fait nga nayamba yango, ba critiques ba remarques nayambaka mais ba insultes nde nalingaka te. Ko critiquer mutu, kopesa mutu critique eza neti par exemple omoni partie oyo olobaki bien te, omoni partie oyo osali mais tango ofinga mutu te ye kuna ata boye eza critique te ekomi eloko mosusu ekomi lokola haine moko boye tu vois, eza lokola pona nga jalousie moko boye. Critique, remarque nazwaka soki omoni que asali mabe ozui. Facebook na nga ezali Cristiano Kabeya, page na nga eza Cristiano Info. Okoti okomeli nga ah Cristiano omoni partie oyo osole mabe, Cristiano omoni partie osalaki boye, eya conseil ya remarque na mutu. Na rabi te, rabi ayaka Nzambe. Nga na rabi te, nakoyoka conseil, nayoki remarque. Mais tango obandi ofinga nga eloko opesa nga nde nerf. Ofinga nga oyo atinda nga na repondre tu vois. Critique, remarque na yamba yango na maboko ya polele. Po mosala tosalaka il faut ba remarque, il faut ba critique. Moto ayebi mosala oyo de 100% de A ti na nini aza te. Biso tout tozo apprendre du jour au jour tu vois critique remarque na yamba yango maboko ya pole mais ba insulte nde na yambaka te. Critique nini yango ya suka oyo pena ovanda esali yo pasi pena motema esuki yo? Esali nga pasi motema esuki nga par exemple mutu atote nga de baba de baba babi na baba nalobaka te nga nayebi ke baba ya mutu alobaka te mais mutu abegeyaka ababa te mutu alikukuma ababa te eyaka ba option mo nzambe atyaka telefone android te yaya nzambe atyaka ba option tozalaka ba telefone akangaki ka photo okangi photo mais lekoma photo otravaille yango Ba photo ba photo mo travailler eyaka ba option ya sika oyo mundele abakisa na telephone nde pe ba option ya sika nzambe abakisa na kati ya mutu eya likukuma eya sixième doigt nzambe apesi nga sikoyo ba option wana nakoma android naboya yango likukuma na nga pona nga esala nga bien franchement j'adore tango ba likukuma na nga esala nga sikoyo plaisir tu vois biso tofuta ndenge moko te sikoyo mutu moko ofanda obi likukuma aloba lokola mutu abeta dactylo attends nga amona yango esala nga bien eya option moko nzambe atia na android ya nzoto ya Christelle esala nga bien yo so ederange yo franchement ederange nga mwa mukie atali mutu lokola kashama nga bengi kashama na bengi ko musu na bengi kashama azwi to ya koma bengi bengi mutu ali kokoma kokufa tu te trompes ma chère tu te trompes Tu te trompes vraiment nga nako kufa jamais na ba betises na okomi ya ba propos na yo ti oyebi eloko okomeli yango. Kashama c'est qui? Soki babenga nini matoyi soki la la nini soki matoyi soki kingo je sais même pas na calcule même pas na tanto ata kombo na ye te ntango azwi temps na ye azwi maboko na ye misapi na bandi okoma moto ali kokoma kokufa franchement na nga na répondre ye mais natali oyo na oyo ekokani te nga na moto na omona na moto visible na moto mo aza invisible. Ça te fait comment quand en fait euh, ba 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 ba, ba exposaka disons ba star euh, y compris bino s'il faut te dire en général biso ba présentateur oyo to présentaka Ke olamuki un bon matin moko boye, omoni mpena boye Christelle Kabeya na page moko ya monene ndeti La Bouche Autorisée, baexpose yo, bakomi ba n'importe quoi, bakokoma, ça te fait comment? En fait, ba n'importe quoi esalaka ke toyebana. En plus, yaka aza ko azodétruire biso, mais non, osaka ke po toyebana lisusu, e apporte biso en plus. Nga ta moto akomi lelo n'importe quoi, Christelle Kabeya azwi photo ya Christelle Kabeya ya bolumbu ya bo, excuse nga, ya mutakala, atiango na page na ye. Ayebi te ba bamarché nini azomemela Christelle Kabeya. Ngamona nga to bango normal, namoni eti poto la sexy, napesi ye mbote, atianga ta piscine. Christelle Kabeya photoshop motu na ntoto mwa asangisi yango. Franchement, namoni yango normal na Christelle na motu. Bato batalaka moins 50, il faut balobelanga mpe. So balobeli yo te, se koyebani te. Ntango baolobela yo, yango oyebani. Ntango baofinga yo, yango oyebani. Kasi force bamusicien congolais ezalaka nini? Ntango baofinga bango te, polémique wana, yango esala bango. C'est un peu ça. Nga so moto afinga lokwa ana besoin kaka nde nayebana, tu vois. Okozwa yango, otienga façon tu olingi, otie Christelle Kabe azocoucher na mobali, yo nde moto oyeba. Mais au contraire, bato baza curiosité, baChristelle yango nde nani, asalaka nini, siko na opanza na oyebana, tu vois. Eya mwasi onika mwa moke mpona famille biso. Bafamille oyo eza bafamille moko base respectaka, famille chrétienne moko boye. Esaka mwa soni mwa moke, mais mwa buzz ka nde ezomata, mwa bato bazoyeba Christelle yango aza nani, asalaka nini. Esangaka nde bien. Nga monanga elo mabe te. Nga to moto afingi ne nga, ye moto akoyeba. Mais nga sikoyo nana motu moko, nga Christelle Kabia na betelaki esete e moto ngama nazwaka temps ya kosolisa ye. Ah, via ndeni nasali bon mo boye, vie na ngai, il faut solola via ndeni si te fungwami ti yo oyebi ke yo so olobi, mokili eyoki vie na ngai, le news de star congolaise. Mais apparemment, en fait, quelques bafilles, toujours les news des stars, je rappelle, bapage oyo nazoloba eza bapage ya polémique oyo esalaka promotion ya baartiste congolais. Bato tous les news des stars, vous êtes choqué profondément na page à La Bouche par rapport ya bapropos mosusu, ou bien c'est dit à quoi? En fait, tolingaka motu okosala promotion ya motu, toboyi te. Vie na biso nyonso eza akomaka ne akomaka eloko moto ebi ekolese motu. Neti badi petit nanga nsima ekoli ye nango ekolese motu te. Mais soki motu moto ango baimage moko choquant aotya mpo bafingaka motu wana, baloba mabe, bayinaka motu wana, c'est qu'onuire yo. Vie na biso le news de sasaka bilo ya bien mpo na biso. Neti petit nanga Christelle Kabeya, so neti petit nanga nsima ekoli, petit nanga Christelle Kabeya, engai kolese nango nga te. Moni mwa félicitation, Christelle Kabeya bali, Christelle Kabeya bo elese nga te. Moni, mais ntango otya biloko mo boyebi ke elese bato, osala yango na nko mpo nuire motu boye, mpo motu boye na motu basololaka te, mpo nuire ye carrément. Nga na teme na bato ya bongo, naloba ni carrément biloko na nga kotya te, je veux pas. Zwa vie na nga, saka oyebi nga te, naleka inaperçu sa makambo na yo. Fula baoyo fulaka nga, na ndimi na nga bafula nga place mosusu epai vie na nga le news de star, tu vois. Naboyi na nga bêtise, mpo ntango lelo okomi bêtise, okomi bêtise, okomi monotonie. Moni, ofinga nga na kala, otya video, bato bafinga nga, nazoli Christelle Kabe ya mobali. Après oleki quelques mois après, otya photo ke Christelle Kabe apesi bino mbote. Nga tina mbote na mapano ya telefone, nakomi yako na privé na numéro ni, tu vois. Ya bêtise, olingi siko mabe moko bongo, soigne yango. Yango atemeki abiki kotya biloko na nga te, parce que je veux pas ozosali réputation na nga. Collègue na nga, totanga nini école moko na Kinshasa, en États-Unis, asengai juste numéro. Garçon batianga bapublia nga na ye question Christelle Kabe mobali a collègue na nga, natanga na ye quatrième moko, quatrième totanga ne latin philo, quatrième moko littéraire. Asengi numéro mpo amonanga kala, aza numéro na nga. Mais pourquoi kozwa information obalusi yango? Nazwi Christelle Kabe ya mobali. Est ce que nga mpo nazwa mobali, yo nde fosanga commission to mobali alinga moto elenga commission? Mais La Bouche mpe aza Nzambe te mpona koyeba ke bosala ye baéchange ya banumero, ebosi ezalaki bacontactaki ye. Eza numéro te. Ye asengaki ye aide na numéro ya Christelle. Akomaki te kona alingi fi wana, non, asengi na besoin numéro ya Christelle. Ndenge esenga La Bouche. Asengi mpo amoni, amoniki information moko elekaki na page batielenga Christelle na bia moto oyo ayebi Christelle, nasenga numéro. Mais c'est pas que olukelanga mwasi, naoluka mwasi na bala ton comme on est précieux. Nga na précieux, toa presque âge moko, a collègue na ngai ya classe. Mais ntango asengi numéro, pourquoi ngo osali baréputation ya bato na babêtise, mpo bato batya bavie, bato batala, basepela na yo? Ato yanga asengaki carrément vie ya Christelle Kabe ya kotya te. Oyo etali nga, kotya te. Omoni atie, atie image moko, atie siko moto ali koma amasquer yango, mais sopi ye mposo moto aboyi, aboyi. Merci beaucoup Christelle Kabeya. Ezaki entre parenthèses, je crois que c'est quelque chose qui choque quelques chroniqueurs et chroniqueuses par rapport à Bandeko Toubalandara biso et puis voilà. Mais Botosala mwa bamaisha part na bino moko boye ya babosangani moko boye, soki lisanga ya bana Kongo, so mpe lisanga ya bana Kinshasa, toyebi te tobenga yango nkombo nini lelo oyo. S'il faut le dire, lisanga ya bana Kongo yango, tozalaka na kati ya lisanga ya bana Kongo to tokómi na lisanga ya bana moto na moto yebela? Bon, en fait, lisanga bana Kongo eza na boss nango, Thierry Ngandu. Ye mo ayebi eloko aosala. Si ti te ya ye ti so matosi na mbongo na ye, caméra na ye, nyonso eza ya ye. Ye mo ayebi eloko aosala. Nakendaki na travaillaki na lisanga bana Congo, nasalaki mwa 0,5 % oyo na apportaki na lisanga bana Congo. C'est bon, déjà namoni ke temps ekoki, fo nabenda, nayebela yebela, nayebeli nanga. Ntango nayebeli, ntango natiki ye, eza site na ye, makambo na ye. Tosala te, tozala éternellement na lisanga bana Congo. Na moto na vision na parcours na ye, namoni ke to nanga ekoki, nameka kobunda na nga moko effort perso, na misala na nga moko, tala soki nga mpe nakoka te. Mais na misali mwa moke, namoni bon, nakoma nga mpe na mwa ba 3000 vues, c'est bon déjà. Poso 3000 personnes batali yo déjà, c'est bon, hein? 3000 personnes batali yo, c'est bon. Namoni ke nga mo mpe mwa évolution eza nango. Namoni émission Pomba Déplique, 3000 quelques vues, esalinga plaisir. Émission Makau, eza monini, émission ya matanga mpe émission eza. Namoni ke ça va un peu. So bato bato ata mwa moke baotala, baoyeba ke il y a une certaine fille, pardon, il y a une fille, pardon, na nkombo ya Christelle Kabeya, esalinga déjà plaisir. Omoni, esanga déjà bien. Mais pourquoi ekosalaka ekolongwa na yo bagloria mpe, hein? Comme si bosololaki ke Non, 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 Gloria alongwaka avant. Gloria alongwaka avant un, si je me trompe pas, un mois avant nga, un mois après, avant nga, pardon. Parce que Gloria alongwe quelques, après un mois nga na ye olongwa na nga. Gloria alongwe na bacause na baraison na ye, nga nalongwe na baraison na nga, na makambo na nga. Namonaki to na nga ekoki. Bon, kotravaille mpa bato mwa trop, 2 ans déjà, c'est beaucoup. Kotravaille mpa bato nabi te, tika na mika na kosala mwa effort, namika koévolue lokola baninga mosusu baomika mpe. So esimbi te, esimbi te. Soki esimbi, gloire à Dieu. Eyebi na bachroniqueuse mosusu na bino basi, ovandi, otala rendement na ya mosala, et puis ope kanda ndenge osala mpe mosala. Si bazali, bazali bamisusu balukaka badiembela na nsima barando, misusu balukaka badiembela na nsima motu moko boye po ayebana. Bazali moi, ça m'énerve. Motu mpo oyebana, il faut osala effort na yo moko personnel, tu vois? Mpo oyebana, il faut osala effort personnel na yo moko. Te ke motu moko boye osala nini mpo finga motu moko mpo bayeba yo. Non, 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 moi personnellement, je suis contre. Nalingaka moto asala mosala na ye, ata ya mwa 10 %, bayeba otake Christelle moko baexistaka, asalaka mpe émission moko boye, markaka mpe temps nango. Christelle moko asalaka émission na Kabuya, par exemple, alingaka simbe mopende, alingaka bete mbuma wana, badire ya Kabuya esalinga plaisir, tu vois? Ninga te bake Christelle ayebana parce que adiembelaki mutu boye. Non, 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 nayebanaki parce que moi, mosala na nga, mwa 5 % ya mosala na nga sur 100 %, esalaki bato bayeba ke ya une fille ya kombo ya Christelle Kabeya azali, azo exister. C'est un peu ça. Merci beaucoup. Je rappelle dans cette émission qu'il y a la sœur, sœur moko pena bo bien pena bo sœur moko vraiment ayeneka vacances yaka na Danemark, Lycée Sompa, Lycée Sompa. Donc aye pa sœur na ye moko boye, vraiment cousine na ye moko boye bien, Solange Sompa, baolanda biso sikoyo. Plaisir ya émission oyo, ndenge mabe te, olimbisanga bato baloba o ngai naotonga bato, baloba na nga ba n'importe quoi, mais ya nango kotonga te. Okoexcuser nga, tobeta mwa lisolo moke. A ok, merci beaucoup. Relation na yo na Karine Mokonzi, c'est comment? Toaka na relation te, totikala kosola te, totikala kozala bami te, ni bonjour. Toa na relation te. Parce que? Parce que tosolaka te, makila ngani ekutanaka te. C'est ça, c'est un peu ça, eza simple. Ngani tosolaka te mpo makila ngani ekutanaka te, toyebani te, topesana ni bonjour. En fait, s'il faut peut-être dans cette émission, opportunité mon besoin pesa melayo avec cœur ouverte. Na bato balandaka bino tout na ba biso oyo. S'il faut peut-être avoir un lisolo au bato bayebaka te. Que pensez-vous aux gens qui disent que bosala peut-être Ba maisha part moko boye pona mutu moko. Bosangana un ensemble de mbika pour peut-être euh, ko diminuer mutu moko oyo azo manipuler bino olalisa bino ba pongi te par rapport peut-être ya impact na ye ya ba ya ba makambo na ye lelo oyo pena avec cœur ouverte qu'est-ce qui fait que ba bino ba gloria ba jael ebetaka pena te epesaka pena te na Carine Mokonzi c'est dit à quoi avec cœur ouverte. Euh, tosala de un maisha parte Juvenal Kibala tosangana c'est parce que boss na biso Thierry Ngando ex boss pardon Thierry Ngando asengaka yango il fallait esalama bongo nga ntongo basollicite nga mpona kota lisanga bana Congo Gloria azalaki na kati Nga na Gloria tona kosolola te, totikala kosolola te ni bonjour. Toyoka do tosololaka te ya te. Esengaki que comme to travailler place moko il faut tokoma kosolola. Na demande ya boss Thierry Ngandu na vieux na biso Venant Ngindu nde esalaki tosolola na Glo Olangi. C'est pas que tosangana pona mutu moko non. Tosangana na eglise pona Nzambe, tosangana pe pona mutu. Yebisanga parti politique kutu osanganaka te bongo kaka pona mutu. Ba belisaka bino ba mitu ba nini donc voilà. Mutu mutu abesaka mutu akipe ba vie ya batu te oyebi yango mutu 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 plus ba belise mutu il faut atia ba vie na bino cas il faut aluka ayeba akopela mutu moko mutu a nuire bino mais so mutu kwa nga boye je suis desole nalekaka nzela alekaka te natiaki meme pas cas. Je te jure, tiaki meme mpaka aleka nzala alekaka te mpo namonaka na ngai eloko ya danger soki nini ti attends soki moto asala ba buzz na ye makambo na ye asala vie na ye moto na moto ayebi ndenge amema vie na ye avenir opesa biso raison na otie kaka na problème asanga pongi te ala pongi na ndako na ngai aleza pongi te mpo lobi atinda mpo bafutela ngai ndako kua asanga pongi te mpo ngai nabima na image na ye même pas yo so omona ngai nasala émission depuis mpo nayeba nasalaka émission mpo na attaquer nasala pa grâce mbizi oyebi Grace Mbizi ando pona batu tindo attaquer mutu tel mais en aucun jour bazwa telephone na ye ah Christella nde ni répondre mutu boye bayebi ke nga asala ba jeu wana te comprendre nga te mazo mutu atelemeli nga Juvenal na otelemeli ba lelo ti jour mokili ekufa mais so otelemeli nga te je m'en fous na makambo na yo en aucun so na tiaki ka par exemple nga bima Congo elengi na rythme mona ye eh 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 attends nga bengi Congo elengi na ye mwa musala Grace Mbizi na ndima yango Na mwa musala Grace nalia mbongo salaire ya Grace Mbizi nalia mwa salaire ya Grace Mbizi afuta nga mais en aucun jour aza telephone abenga nga Christelle nde ni finga mutu boye au contraire na ndako to boye eloko wana abandaki kosolisa yo nga te mutu banda otinda finga Dieu me témoin aza telefone na nga na telefone na nga na benga benga Mike Lokamba Abi Mike bayesi nga basali emission boye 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 ba repondre boye boye emission bokota te bokotisa yango te s'il vous plait obenga grace grace moto amipesi po a décider pona emission ekota te nabenga grace grace abi nayoki ekota te Dieu m'entend parler lobi nango ba emission ekota na regretta nga bi pourquoi Pourquoi? Au contraire na ndoto ya biloko wana. Mais tango bato bamoni qu'il faut basala biloko na bango po esala bango nasala nini? Site na nga te nga ko mongamba kaka lokola bato nionso. Na tika basala ba vie na bango. Mais soki nga pe naka moto ya sentiment na nga kota na meme betise. Mais tellement que mwa caboche na nga esalaka mwa 5% sur 100% nazalaka pe mwa temps moke ya ko reflechir. Naza moto ya buzoba. Nazalaka pe temps ya reflechir ah oyo na oyo oyo ofinga mutu boye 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 po batindi yo boye boye tango obebana na mutu wana esali nini retour na raisonnaka. Tala mobali mopanzi na pona mutu so mutu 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 aloba mamu na nga azali omo kibala mutu ayebi nga bienvenue kakesa ayebi nga bien nga soki obanga likambo na se nga na bango likolo mpo linga mutu atonga ndenge te nga soki obanga likambo na se eloko obangi nga nga soki na likolo soki nayoki obangi nga je suis comme ça nga ata ba grand frère nga bayebi nga soki obika na se na obima likolo na expliquer ma likolo loba ye boye bosalaki boye e obangi nga olobi na se soso nga na répondre mutu na liboma te parce que mutu alobi na se mutu akobenga na telefone nde oboya Christ oboya nga na ndeni oyebi vi na nga te nde oboya ah, eloko te ah, attends songa na eloko te yo oza nini. Mais quelque part aussi, Kabeya, on vous reproche peut-être et ça la émission, soit il y a ça la vidéo, vous répondez à na internet ou peut-être bazorata Rolanda Biso, tu te vantes que dans une parcelle boye na boye, tout consort. Oui, biso émission. Bamona biso kwa bato to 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 ba mendiant na ba mendiante. Oyebi? Bamona biso peut-être dans une téléphone, téléphone bien bokinzi euh, Gladys Mokikola Gladys sur le monde 4D. Biso asaso abwaki ye po Gladys asomela ngai elamba. Non, ya pona relation. Tu vois, relation ekosunga nga lobi nakoke poto, Glace akohéberge nga na ndako na ye, eza relation. So mwa biso tokelaka, tomondiaka poto nde bafamille moko bapauvre, toya internet po tozwa mibali ya poto, mais ozomwa poto. Mais non, attends, c'est pas ça, ocomprendre? Tosala mosala parce que tolingi mosala oyo, eza métier tolingi. Juvenal, tosala yango, c'est parce que po tomondie te. Neti nga, je suis vraiment désolé, moto esange kisa abenganga, nazangi mafuta ndenge boye, naomandie. Non, nakosenga mobali na nga, oui, a mobali na nga, mobali na nga, mobali na osenga ye. Mais motu so pa mobali na nga, nazangi mafuta, naolia kutu te. Attends, nasala yango te. Mais so bamona biso bato ngo tomondiaka, togaleraka, tosouffraka, yo bacomprendre ke tosouffraka te. Comprendre, tosala mosala, tozangi bato, tozangi soki nini te. Juvenal, toa bato tosala mosala oyo. So moto akabeli mwa 10 francs, ete po kabenga 10 francs, 10 francs eke na sombi peut-être kabelo nanga. Non, comprendre, explique moko nga na explique moko, toa famille pauvre te, toa bana mo tokela te, tona baparent bape na mwa possibilité. Comprendre, voilà, tolinga mosala oyo mpo eza passion. Comprendre, nga nga mosala te mpona nasenga motu mbongo, mpona galere soki ndenge te. Nalingaka mosala oyo parce que nalinga yango, eza passion, na rêve yango na vie. Mais nasala mosala oyo te mpona kozanga. Juvenal, explique makomprendre que Christian aza mwana mona oti na famille moko soki ndenge nini te, na mpe na bafamille oyo bato baza na mwa possibilité. Rang social normal. Rang social ezali banda na koko na nga ntina se. Mais quelque part peut-être mpe yango na baomona oke Baluba bavantar, bon. Baluba te, na koko ya docteur Kamanga Luc, le pédiatre ya Ngaliema, le pédiatre ya Ngaliema, docteur Kamanga Luc, na koko na ye. Naboya nabaki te, na koko na ye te, naboya. Pourquoi akoko na nga nawanga ne? Pourquoi? Je suis la fille à Chantal, devant Chantal Bukasa, na mwana ye, na mwana Kabe ya Pierre. Nawangaki papa na nga na ndako bote, nawanga na po nasepesa bango. Maton Juvenal, mutu faut omisepela nde ozali, omikumisa nde oza. Namikumisa nde nazali. Je suis fier oza Christelle Kabeya, je suis fier oza la fille de Kabeya Pierre, de Chantal Bukasa. Je suis très fier oza mwana bango, na kunda bango. Pourquoi nawanga na bango? Pourquoi nga so ofingi nga, omoni nga fille mo pauvre, nakoexplique ke na pauvre te. Zwa na moto bapreuve nga bambo bateke yo nga kutu na mwana boye te, nayelo ma preuve tin tin tin, zwa preuve à l'appui. Comprendre, nazo te nga bango moto maloba te, jina moto maloba te. So esingaki se oza na eloko boye te. So ah bon, oyi pourquoi ndimi émission sama na ndako na nga. Juvenal, na ndo boya babanga afutelaka studio. Soki natali nga bino mpo bato ndeni, preuve à l'appui, wana moto preuve bilembo efo eza na vie. Comprendre, na moto ya bilembo kaka na aventure te. Kimuluba nanga eza na rien à voir na bato. Nga na moluba, na juif, fier oza moluba. Nga na juif ma ekolo, Nzambe ayebi bajuif, naka fier. Et en plus na kati maloba te, nga nga banki te, ona garda makambo. So nde tozosala émission na palais ya Kabeya na Bovent, bao bayebi Bovent, na nsima ndako ya Ferre. Aka moto ya problème. Na nsima mpena ya vie na nga mpena Jésus de nuance Nika Boronina, nalongoli mpena chapeau avec tous les respects mpena vie na nga mpena Nika Boronina. Donc palais mpena ya vie na nga mpena yango awa na nsima. Donc so tobimi awa libanda, moni mpena nayebi te soki wana Château Rouge, soki mpe nini mpena, nayebi te niveau ya immeuble wana. Fozalaka Juvenal mpo ebaki wana ndako ya Ferre, mpo ya bulongo ake wa Hôtel du Fleuve wa Grand Hôtel TV nanga mpena. Coup de chapeau vie nanga mpena Ferre Gola mpena, coup de chapeau. Esalaka mpena plaisir mpe mpena vie nanga mpena ye naotala mpe vie nanga na ndenge ya mabe te kua. Toleka na Bova, kofutela mpena paye na Bova ya blague te, faut que bakota bamakala bakasa vubu donc. Je comprends. Donc tonga toloba na biso ebele te. Oyo bango kaka nde oyebi Jésus nuance, il faut baœuvre eloba na place na biso. Mosala kaka nde faut eloba, baœuvre eloba. Nga na besoin kos'inventer te. Juvenal, ntongo azwaka ndako ebele presse, ebele internet bazwaka ndako te. Juvenal na bango basolo, ntongo azwa ndako na 2011, lelo na 6 ans ya kintelantela. Ntongo ezaka bazwi idée ofutela na vie, ebele bafuta te, baka bandako ya baparent na bango. Toaka mpe na mwa respect, ocomprendre? Les hommes dafinga par exemple, nga namona yango angesa plaisir, amisa plaisir batya ye ka ofingi Christelle Kabeya. Mais na besoin sa teke nafutelaka ndako ya montant autant, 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 otomoni na besoin nango te. Mais nafutelaka ndako na Bovent. Bovent, c'est pas de l'eau à boire. Rafine tumbaka na Bovent kobetama texto, botune Bovent palelaka combien. Napesaki respect mpo afutelaka ndako na Bovent, napeki vraiment respect. Bovent eza bo, excuse nga na lese bato te, ya cité lokola basi bandako tu te. Bakomi na cher na Kinshasa, boye boyebi oya mpo Bovan, mpo ozwa ndako na Bovan, ndako ya 200 dola na Bovan, studio, studio ma studio, otie mbeto, kiti, esili, ekangami mpo ta chambre, salon, cuisine, salle de bain na Bovan, c'est pas de l'eau à boire. Toyeba mpe barespect, napesaka bato ebele respect. Bana bamituka, bafrédéric, bana mituka, batracy Mbelenge, napeki respect. Mbelenge, Mbelenga ya Glodi Diasuka, napesaki respect. Ana mutuka, ana palais, ana madame, abi kozala patron, kobokola mwasi, mwana, c'est pas de l'eau à boire. Ana mwa mosala na palais, ana site na ye, caméra, tout, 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 e caméra ni Canon, bamosusu batiza ba Nikon. Mpe oya bato baotravaille wa mpe bajuvenal, ofuta mpe bajuvenal no, blague te. Blague te, oyati sapate esila talent te, vernis, hein. Muluba vanta. Oh, oh, ma vernis, vernis Juvenal Kibala, donc Non, ce n'est pas le message, hein, ce n'est pas le. Bon, bah, babara. C'est ça comme message. Vous passez, vous parlez pendant 45 minutes. C'est ça comme message. Bouzoba, Bouzoba. Peuple congolais. Non, ce n'est pas ça. C'était entre parenthèses. Donc voilà. Et monsieur Senga Akabongo. Alors, tu comme vraiment kochuter. Lelo oyo, métier oyo, mosala oyo. Ozomona yango ndenge nini? Internet ndenge ekende, ça va pena? So ovandi pena, ça va bien? So ozala baconseil moko ya kopesa mpona bato oyo balandaka biso mpe mosala oyo tosalaka, so ozomonake mwa barégularité mwa mike mike eza? Nga na olinga napesa conseil na biso bachroniqueuse, baanimatrice na baanimateur ya internet, et plus mpe na bamusicien congolais. Franchement, nakoma ya mosu, navandi, manque à faire, neti lobi nalali 3 heures, naotala Clarisse Lizarazu, e na fi akota nga na internet lokwa Chantal Lizarazu ate na bafi ya poto naso namoni na bi ye Lizarazu oloba lobi na te Lizarazu, atali Chantal Bola pa vie na nga, les news de star, tali bavideo wana, esalaki nga bien. Nalali nga ma nalali, nake na pongi, natiki Lizarazu oloba. Napesi mbote Clarisse Lizarazu, Lizarazu kombo na eboma nga mabe. Donc conseil na kopesa bandeko na nga internet ya mo mosala yango, je te dis, bamusicien bakoma oboya internet, oyebi. Ozifelaka mpe na Ferre Gola alingaka te. Ana raison koboya, aboya te. Poani moto afali okoya na internet de ntongo ti midi, osala te, oyebi, osala te. Nga nazoma occasion une fois osala interview naye na studio na troisième rue to bosala libre parcours, ayesanga mabi comme oye na compte ya Kin 24, chaîne ya vie na nga Kimbuta, nde na osala. Mais soki ezalaki internet na nga, asala te. Ya accorda nga interview, episalaka nga plaisir. Bakoma boya internet, pourquoi? Parce que buzoba est tellement ebele. Toboyi te, toza besoin buzz, toza besoin succès, mais toyeba kocadencer babêtise na biso, comprendre, toyeba kocadencer babêtise na biso. Ndenge internet, tozonga mwa mokie. Buzz, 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 okozala ata na 500 000 buzz, mais social zéro. Luka ovandisa indusa, luka ovandisa social, luka ovandisa tout, olie ovandisa babêtise. Bomeka mpe kobongisa mwa mokie. Journaliste akomi na polémique lokola musicien. Bamusicien na biso congolais, tomeka mpe kozala charisme. Bamusicien esala bien, esola, esola, boyebi, esola. Bato basisa polémique eza Wera na JB. Polémique ekufa, efukama jour namona Igwe na Wera na Igwe na nakoloba te, papa chéri bina dame likolo ya podium moko. Polémique efuka, bato eza polémique makasi lokola bango baza te. Wenge bakolo polémique, bakolo nyonso ya mabe na ya malamu eza Wenge. Mais to Wenge ezwi minduki, ebwaki na basese la guerre, bango wana bakolo masolo. Mais pourquoi tokomi na biloko nga mona bafutilité? Je vous jure, eya 100 futilité, 100 futilité. Naoba par exemple, vie na nga, papa Gucci oya, yaya oya nyonso, vie meko obima mpe na futilité. Carrière d'honneur ebandi. Naza mpe na bureau makasi, il faut à féliciter aussi. Carrière d'honneur ebandi ya sa mosala. Oyebi, bato ebeye baoza bamona suite na yo, kose laisser faire te na bapolémique, kose laisser faire te mpo motu moko alobi asa boye ke boye te. Yaya, yo oyebi obanda mosala oyo, moto akomando na mosala oyo te. Bane ebeye na mosala oyo, banda mosala oyo na bomwana, na ki mineur, banda mosala oyo, oconsacra vino na mosala oyo. Natalaki video moko boye, emekaka mpe koleze nga, ça n'engage que moi. Nga komi na message mais na ben okoma. Eleze nga personnellement. Ya sa musala promotion nzembo ya album to na besoin nango. Ayeba banani oyo azovanda na bango, banani oyo azolia na bango. Ya mutu to alingi yo te, mutu mususu akoyaka po azo adore yo, akumisa yo 3 fois 5 mosantu mosantu papa Gucci héritier watana mutu aleki aza te. Ba apporte rien yaya. Bato balingi yo faut ba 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 défaut na ba qualité na yo. Faut ba soki ya boye osali mabe boye osali bien. Ya bato ba besoin ba apporte en plus na vie. Mais ete bato bayaka pembeni na yo bakumisa kaka mosantu mosantu papa Gucci wa malamu moto aleki yo te bo te balingi yo te bao détruire carrière na yo. Nga na yo conseil etant que petit na yo na ata pula papa Gucci nalia mbongo ya papa Gucci na sopa na tamba papa Gucci na opesa conseil mpo nalingi carrière na yo wa ndeko na nga mpe su muluba to a besoin o émerger to na besoin batanga mpe kabe ya ngai ngai esanga fier ya kombo na nga e kabe ya moko mpe boye ya makata na ye à l'époque lokola papa biso ba wendo ba papa biso ba ba franco batemo ebele ba papa oyo bakenda ba immortel. Papa Wemba akufa maza immortel mpo na nga. Papa Wemba na mwana abotami lobi akoyeba ke papa Wemba exista parce que ba œuvre ba archive ezali. C'est ça. To a besoin yaya olakisa biso mokili tobetela papa Gucci maboko. Ko se laisser faire te na ba polemique. So moto afingi yo telema beta maboko. Popola zelo okweyi telema continuer nzela. Bandi ofinga yo lelo to bandi o chretien yo lelo ya lelo nde e deranger yo? Non yaya. Mpo na nga na pe conseil tous les deux côtés hein. Mpo na nga popola ba zelu continuer telema sala mosala na yo. BM ebeta, DD ezobeta. Je suis jeune je suis wata ezobeta. Sala mosala na yo meka mpe kobima na mwa ba futilite oyo esa biso ba oyo bien. Meka mwa kobima mwa moke yaya esa kitoko te. To na otala bato baofinga yo esa nga un mot pasi naozoka baluba bakabeya wana ça me blesse nga personnellement. Zonga un peu na mwa droit chemin ya bato balingi yo baopia yo conseil oyo balingi yo te baobeta yo kaka maboko lobaka kaka sala kaka po bango batia bango pe ka yaya zonga moke sima tala retroviseur nake na camp ya Fally Ipupa po na nga bato bo comparer Kiname na BM rien à voir basakaka de nkuta rien à voir Kiname eza featuring moko boye Fally na Booba Heritier eza rumba rumba na Kiname boko comparer yango te eza deux sons différents bomona un peu wana bo créer ba polemique moko ezanga mutu na mako ezanga fondement botika Heritier asala mosala na ye botika Fally asala parcours na ye botika kozwa Fally na Heritier bokomisa bango lokola ba adversaire moko boye eh eh te s'il vous plaît tona besoin ya musique na biso ke liboso Héritier défendre Congo abeta ba concert ya minene Fally défendre biso alobela biso atambisa kombo ya RDC drapeau ya RDC ke liboso bino ba bofita nsima ba gaz na bango s'il vous plaît je suis vraiment désolé botika bango ba bandeko na bino te ni ba famille na bino boluka ba buzz na mamu na bino mosusu ya mibali na bino ya basi na bino mamu mosusu pour moi botika Fally asala mosala na ye botika Héritier asala mosala na ye surtout ba bureau bomeka bobongisa ba vie na bino olie bozalaka ata wa danger yaya wa danger yaya bino boboma musicien ba bureau boboma musicien tout ya Congo moi je le dis vraiment na musicien bureau tout ya Congo ba musicien komi ba niveau mabe ya ba bureau so elo ekomi réponse fere na mutu boye eza ba bureau nde bosala mama mabe si vous pouvez bobongisa boniyo ba vie ba Fally te baza na ba famille ba ba vie ba ba musicien ba ndeko ba musicien lelo bokofinga mutu okuna aza na maladie okuna aza pede yo na preuve na sala examen euh, asala héritier examen ya ya, ya makila personne na mona esika Fally apesa mutu nsima personne mais pourquoi bozo insulter bandeko na bino ba congolais bomema mpe kobongisa s'il vous plaît botika basala vie ya mosala bapona bavie ba bamanson te ba musicien biso to ba journaliste to ba besoin ba musicien wana po biso to travailler tozala bien biso na toza ba collaborateur po to travailler botika bango bavivre nanu bandeko so bama ba page s'il vous plaît bosunga biso to bandeko na bino to mpe bana na bino baleki na bino botika ba vie na biso mwa moke tranquille to bopesa moto botiaka moto likolo ya moto so omonaki bosaki elongo na coulisse boboma mpe moto te bayaya mabe moto botika héritier asala parcours carrière l'honneur ebandi to na besoin papa Gucci to na besoin tomona makambo kani baba ya moto ya makambo tembe jamais esila jamais kosilaka jamais mpo na ngai yango wana donc euh, c'est un peu ça biso ba journaliste mpe tozoka mpe ko nayebi bato ba yo mpo ozalaki parmi bato wana te osepela obaka mpe ngai mpe nakomi moto ya motu tel bato babinga ozalaki apesa elengi na besoin tiaka envoûtement place moko na envoûté kaka mpo na bimi na nga mais. Mais nga kuna nga natika na nga déjà, na nga natika lo parole, mais quand olobi ba makambo wana ya ba bureau, donc mais félicitations mpe quand même na bureau ya Wata, mpo esala mpe mosala na ndenge ya mabe te. Tokoma mpena bakarine, baosala mpena boulot, baodéfendre mpena, donc couleur. Merci. Bokosala boulot, mais boye bopesa musicien oyo bolingi conseil oyo bakoapporter un plus. Ntango boloba moni bopesa motu conseil, moi je crois pas que moto okola Papa Wemba ase laissa faire epa bureau. Papa Wemba en aucun jour papa Wemba na bêtise o Papa Wemba kutu non. Na bino tu mpe bokendaka bino tu babureau, mais bokoka te, bokima. Héritier répéta pembe na ndako nango, oyebi, awa na cabine ya 5 heures nakosonaki moto abenga nanga te, mais bokimaka moto motu moko. Nakima nde buzoba. J'aime pas ninga te bamélange nga na mbadi moko, ninga te bamélange nga na bêtise moko wana. Mwasi ya motu, cher parent, leki ya ba yaya ya ba na leki na deux petits frères nsima na ngai, faut naza exemplaire quand même. Non, c'est laisser faire. Na petit frère na nga moko auti osisa na IFASIC, Christian Kabeya, asisi licence na IFASIC, taka licencié na IFASIC. E mo sanga Christian na stage, pardon, na Kin 24 ya ndeni Christian. Soki ntongo te ya yango oyo apesi ye mwa gwa mosala yango, yango moto abuzoba, moto amiyembe, moto abétise. Exemple na opesa mwana wana zéro, parce que c'est mon petit frère ya makila eteke omwana noko te, le fils à mon papa, moi, comprendre mpe exemple nini. Donc c'est un peu ça, conseil ya musicien na biso. Bomia mpe osunga biso, hein, polémique efutaka nango te. Yaya na JB baboma Gcop oyo internet mpe te, mobozama mosala na biso. Onga patron yaba, onga Nzambe yaba, s'il vous plaît. Internet so na biso tia bavie kaye awa, bomona ngo okisi mwa mabe, okisi osomona mwa mosala aleki président na gaz na social a raté. Jamais ministre aleka le raïs, le raïs Kabila na mbongo ayo Kabila na biloko te. Kabila nde kaka ministre na mbongo, mais tokominga président bola yango titre banani nani otekini ba président. Merci beaucoup, Christelle Kabeya. Nous sommes arrivés presque à la fin par rapport à l'interview au bato ebele balandi biso. Nous avons reçu Christelle Kabeya, patronne ya site na ye. Nanga profite mpe nasenga na bandeko na nga bao balingaka Christian Kabeya. So osepela te na elobeli na nga te, osepela te na litoi na nga, soki litoi na nga ti ata sourire na nga, bosepela nango. Bo basepela te mwa eloko moko ya Christian Kabeya, nzoto ya Christian Kabeya, to mwa eloko moko boye na apporta mwa mokie, mwa 0,1 na internet. Bosabone ebele ebele na Cristiano Info en un mot, Cristiano Info en un mot. Eza site internet, compte YouTube, et puis toza na page na biso Cristiano Info mpe kaka. Bosabone, boaime, esanga plaisir ya trop. Donc message na ngai yango wana, bosabone ebele. Les gens peuvent retenir quoi par rapport à cette interview? Eloko bako retenir eza kaka que tosalaka nde malamu, to apporter le meilleur de nous na internet, totika bafutilité. Et conseil mpona bamusicien na biso mpe, tomeka mpe kozonga na droit chemin. Toza bandeko entre biso, étranger aza te. Surtout bacongolais, o moluba, o mongo, mongala, o muzombo, soki nani nani nani, biso tu toza banoir. Makila oyo eya makila mo mposo pasoli maka, makila ezaka rouge. Tomeka mpe kozonga na badroit chemin. Et conseil na internet, tomeka mpe kotravailler bien. Merci beaucoup. Alors, bato bana posa ba contacter yo, bakosala comment? Bacontacte nga, basabone kaka na Cristiano, ba aime kaka Cristiano Info. Boswana na ngai Cristiano Kabe, eza Facebook na nga. Malheureusement nasi na atteindre banombre ya bami, donc impossible bato bakota so na Facebook na nga. Donc Cristiano Info eza wana, bokoti na Cristiano Info page wana, boaime wanga, komela nga eloko ata na privé, ozwa nga na répondre, parce que eza nga na utilise yango, Cristiano Info. Donc nalingaka bino mingi, nalingaka bino mingi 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 ya mingi ya mingi vraiment. Donc nalingaka bino mingi, bosabone ebele na ndeko na bino baoyo bapopo na ngai elezaki bango 2017. Nakomosambela malgré naosambela, me nakobosanga jamais. Teke umbu, teke umbu, mbanza netombeka jamais. Vie nanga David Matadi Kibala, yaya wana, vie nanga babi nga na ye très d'union te. Place bokozwa mpe kindoki. Merci beaucoup. Deux trois personnes, deux trois personnes, parce que tokomi vraiment na suka. Deux trois personnes apesi mbote na vie nanga teke umbu David Matadi Kibala, mbanza netombeka jamais. Veut dire yo oza vie na biso akati David Matadi Kibala ane maseke te aka moto wa yo. Sapeur mpe kalo mpo ya bango mpe na ngai ndaboma ngai na elamba. Donc teke omoma na tete matadiki bana pesi yo mbote, grand respect à toi, chef coutumier. Alata abekwa Cyril Kina namemi likolo inga mpe jive mabe na nga nde yango oyo toke te deux, te trois, trois personnes. Totinga motu na façon oyokisi ngai nayebi na ngai le frère ya Nico Bayaka. Nico Bayaka oyo azali bongo Nico Bayaka na oloba na ngai te. Nico Bayaka, napesi yo mbote. Nico Bayaka, Nico Bayaka, ndeko ya Nikense Bayaka, Arkaida, Arkaido, napesi yo mbote. Nabosani te yango kaka nde eluka makambo, kombo kaka nde eluka makambo. Il faut bongisa son nanga, mwa voix, mwa voix monene. Voix fo babongisa mpena voix mpo babwaka siko père quoi, talaka père. Osola papa oyo sikoyo naosola Jésus, oyo sikoyo naosola mozalisi. Natie maboya, nabongisi te son son. Roger Mufuta de London, le jeune pato, bakoloba bakolembe, bakolakisa bakolembe. Ka yo nde oyebi vérité, ka nga na nde toyebi vérité qui est qui. Roger Mufuta de London, le jeune pato, mon jeune pato à moi, na kombo trop de Roger na internet, na commission Rogers, le jeune pato à moi-même. Sandra Mufuta, Rachel Mufuta, la famille Mufuta, je vous amour. Vedi bino boakati na bosa na yo pona nini vie na nga nayebi te quoi. Le plus beau, la taille avantageuse. Il y a la taille, hein. Pour mosusu o avantage. Clôturer na ne na père. Pour mosusu bako avantager, bo ba mabe, c'est la taille avantageuse. Jojo Ngonda Imen, prêtre ya monastère, la taille avantageuse. Vie na ngai ya kati, napesi mbote Glad Asula yango de 4 2 Noela Itama la Norvégien oyo le padre j'ai tout lui et mami Élysée Moutingo la star plus 10 Joël Mouya Mouya Dior. Roger Mufuta de London ya Cristiano Kabeya, mama Cristiano Info, enga mpe lokola ye wana yebenga mama o mama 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 nga. Mama Pavio, mama Etoka. Nga mpe mama Cristiano Info. Mama Cristiano Info, mama Roger Voi mama Mufuta. Janvier Mangoke veut dire lito ya mokonzi nga na o très d'union a raté Laetitia Mangoke, la famille Mangoke, nanga bino mingi hein. State Janvier Mangoke ya mopepe koleka mo mopepe wana tobwaka yango na ngambo ya Braza. Merci beaucoup. Nga amoni déjà tonton Roger Mafuta, ah ka, Mufuta, Mufuta, eh garçon nde apembe la moni ka siko eh na moni azolambuka na pongi ntango alamuki azolia citron, ale citron, après abimi atie boye. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Vraiment, tokomi na suka. Retenez que je nayambaki Christelle Kabeya concert dans privé. Alors, tobeti ka moi solo par rapport ya ma musala oyo tosalaka. Kofinga te, kokomante mpe na ndenge mabe te, mpo ngai nalobaka yango, tofinga tolobi na nga tolesaka eloko te, esanga eloko te, naomela tembo na nga, naosala makambo oyo yanga to esanga eloko te. Conseil mpona baartiste congolais, vraiment tozonga na droit chemin, tozonga vraiment na droit chemin, totika bapolémique mo banal, tozonga na droit chemin. So omoni ke place ye okende esimba te, sala ata retirada. So omoni ke place okende esimba te, sala retirada, mpo olobi toboya oloba ke oh, qu'est ce que j'avais dit? Donc voilà, merci beaucoup, merci na bino nyonso bolandaki biso, merci na confiance na bino. Restez toujours branchés sur Elengi ya Congo TV. Nakozala ingrate, s'il vous plaît, pardon, excusez, nakozala ingrate. So aza ingrate mabe, napesi mbote makasi na vie na nga Sepela TV, Sepela TV, Ben Munia ya Dada Berado, le prince de Zamunda, Cherico la papa Discours, oleki na bino, bino baya na biso ti Juvenal mpe andeko na bino, Cherico la papa Discours ya Dada boma moto ba yango pomba nuance. Donc et ça bien, donc basolide, nalingaka bino mingi. Merci, nalingaka bino trop. Restez branché. Nasololaka kitoko, garçon moko extrêmement bon, nasolola avec tout le monde, mais naloba yango ke oyo peut-être oya na ranger na nga, soit na direction na nga, na terrain na nga, mpona kodiminuer nga, ozala écrasé na ozala responsable te. Voilà, merci à celui qu'on appelle Enik Josué Kakuji, un frère de tous les Katangais depuis Canada. Donc Elvis Galaxy, ah, Elvis Galaxy ya Gloria Olangi, mobali oyo baswanelaka na baréseaux sociaux na mwasi nazalaka mpe na poto ye wana. Elvis Galaxy ya Gloria Olangi, bango tu baposte moko ngam na lobi, on n'engage que moi. Merci beaucoup à celui qu'on appelle Mami Nzumba. Mami Nzumba. Ah, wa mabe vraiment nayebi te quoi. Balanchou Magila balançoire batutu oyo yanga ba, ba, ba Shaggy Pierrette Ben, vraiment nayebi te. Shaggy na pertaki numéro, donc contacter nga sur WhatsApp et ça la pena kitoko makasi tokosolola ba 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 batu na ngai. Solange Sompa, Sompa ba Solange avec Lucie Sompa depuis Danemark. Ba Hollande tonton depuis salon d'honneur quoi. Blague te caméraman nanga privé Osombia Nicolas comment moi sinon na bwaka. Voilà, donc célibataire, donc voilà. Tracy Mbelenga pro la main magique, motema ya Glody Diasuka, la million de la presse congolaise. Merci na ba oyanga le vieux Bob Kinzondo. Je nanga Bob Kinzondo na habité na mela bouchon. Sope na meli bouché comme au Olivier Manvoita, mon cher ami depuis l'Afrique d'ici. Un grand merci à toi. Non, c'est la rayo semaine prochaine to banara kindoki. Ona o ekokanité. Merci beaucoup à toi. Bato tout balinganga to zala branché, nazala contrôler pas bato mayele pe na moi trop. Beaucoup conseiller nga na pe na mutu na bino quoi. Blanche Kino, maman na Preston, bord ya Pembe, Blanche Kino. Merci beaucoup. Elle reste l'incontestable, la femme aux classes mondiales. To clôturer né na ye. Surtout ça li clôture yende siko. Et Pucha et Mangenge, la mère is back. Donc voilà, beaucoup de respect na bato tout bala na biso. Avec le na baba ba na butu kureke. Nana oyebisa moninga ke kureke. Mutu te po bango to alobaka te, oyo amonaka te, oyo amoni te ke kureke, oyo wana mpe amoni te ke mais est-ce que baba pa koningisaka loko, mais moto acomprendre te, baningisi ko pourquoi po koloba te. Yango wana babenga yango devoir à domicile. Bateki ndoki, basomi nganga, basala eloko te, likambo memeli ngambu te, kobimisela yango miso te, kobundela yango mpe te. Voilà, tokomi na suka. Boye Juvenal obeze bembe lai obeze cadavre boucle. Nde tozolokota papier elenge ya Congo. Glody Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Tracy Mbelenga pro. Nazolela.